Action. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Bonzambe, na bonzambe, lola, ezofuta, simananto ya roloba kenzama boto, voyez, bien-aimés dans le Seigneur. Un grand merci na banobazo la nabiso de partout. Là, je vais la bouche autorisée de l'Éternel, les pasteurs, fils amis, depuis Zurich. Na filo mukoya motema bivens de homo depuis Londres, pe na maman Gisèle, luke lo motema papa Emmanuel na Boston. Papa Congé na papi Congé na Nzambe ya lola amuno bonzambe na bonzambe Yesu nde mosuki c'est bien aimé dans le Seigneur les man ne trueur jamais tozali na papa Jean-Marc Mutombo boyebi est très bien ça soit représenté to me okota na mozindo ya témoignage na biso shalom papa shalom bonne santé papa kitoko na ngolo Nzambe ande bazolanda yo bamoni yo lisusu Nazane sengo mingi ko se retrouver sous na plateau na biso ya fa Céleste zela lola pona ko partager na bino moi expérience o Nzambe a permettre de vivre o te to funga mana maele to za na bokebi parmi l'homme prudent voit le mal de loin donc to allons la sentinelle o to za bokebi sakeba ngambu kuna danger zali Yangwana, merci beaucoup papa Jean-Marc Mutombo bando bazola na biso tozo kota déjà na mozindo ya émission na rien que la vérité espace à témoignage bando ko bazola na biso papa ebele batuna ki ba moi question mingi oh non to mona qui porte parole ya musicien moko boye to tanga komote abana ko dénoncer musicien wana moi mingi na komo ya zobozi tout le monde qui n'a pas dénoncé patron ex-patron naie Zobozo azali na Angola bien aimé dans le Seigneur et bakoki ola ki sabiso image na mo muke bien aimé dans le Seigneur au juste Zobozo akufa ki na nini awutaki ko dénoncer ba makao ya moi mingi ya ba musicien moi ebele côté awuta na patron naie aloba loba ba makao moi mingi papa to moni liwa moko brisque moi sina akufi après quelques jours il par akufi au juste ezani papa ndeko alongwe na maboko ya Satan aye pa na kibonzambe vraie protection mais liwa na na mwasne bando ba monaki en mystique étant que yo ozala magicien au pesa pe ba jouer ba musicien mususu ba kisi papa pour no yo eko ozala nini papa bon webi monde wana ozolo ba monde wana ya magie fétiche occultisme un monde très compliqué et un monde moko il y a trahison. Trahison. Nous avons profité de l'occasion pour nous voir les politiciens congolais na biso pour ils ont un souci pour détruire Congo, pour ils ont un souci pour nous protéger l'intérêt na bango, bateka Congo, baluka ba balkaniser Congo. Congo to boy trahison wana. Moni Banda Lumumba, Mobutu, Kasavubu, Musée Kabila. Tozolo bake to boy trahison yom tozo trahir Congo yeba kozo salamabe tika ko trahir Congo to lingeza ka ya biso ba congolais de sang to boy ba congolais ma bisangisa sangisa bitoto ba tonso bali ya kangote tika trahison naza politicien te mais nazo pesa conseil soza makila Congo ko trahir Congo te wana eza contribution na ngai na ba politicien sala politique toko linga to sepela na mais ko trahir Congo toko yinayo tolina pesika yangwana alors nazo ba ke mondo tozo beza monde à trahison mondo tozali surtout na monde à Satan linga ka trahison te tango yo lobi ke no sali pacte na Satan ke ne na pacte wana tina suka so lingo olungwa la pacte wana na ye zala sir ke ngambo kei ozana protection ya sûr oyoke Satan ko simba yote Zamba zolokum pona ba pasteur o bankadranga Nzambe azolokum pona ba pasteur ba yoka souci ya ko formenga enfin que naza la protéger ti lelo depuis na bongo na 86 ti lelo na témoignaka mabe moko elanga te que Satan o na koti koma bonabo et tu ça Matteo ko ba pasteur nanga basimba kanga malamu docteur Parsec paix à son âme Mosali Nzambe wa soka souci ya ko former biso makasi na ba fermissement pasteur Sita Lwemba Zamba ko bana ko pambola yo ministère ekene susu musika koleka obota subane belé pote gloire à Nzambe et mata toujours royaume Nzambe et mata toujours et nazolo bake
soki ndeko azobaka réellement a renoncer ki na biloko et kaye pa na Yesu eza difficile likambo oyo likama ya modèle wana ozoloba eyela ye omoni ba renoncement c'est-à-dire ko renoncer on a yamboli tout ça ya lokuta ememelaka batu pasi omoni frère na biso ka bongo mbaya yemba kondima ya lokuta okokufa buzoba na yo oui bien yemo bazoyemba bongo et moko azobeta lotoko na ndenga muketi. Ah bon? Azobeta lotoko fort ndekwana. Obi ke jour msuna zwe na église alingwa la zote pa asisi pa atanga komo kende abeta borwana azotitibe. Protocole moko ayebaki ete ayebisa bi papa na moyo zo ningo 400 na pasi na 24 novembre na kansimo na bona katiso akatiye. Asima yebsinga papa. Ndeko penza ko yemba zo yemba bien mais abeta boro fort. Kondima lokuta. Ozomona Aujourd'hui, il te ba trompa vigilance. Ngana bongoli motema, ngana bongoli motema. Eza quoi to beta di solo la fois passée à l'homme makiadi qui a bongola motema. Mais moto bongoli motema, mais maison. Oui, ça na ba biloko ya moto eza wana. Te la première des choses batumba ka biloko wana. Par exemple ndeko wana zoloba. Avant que na kota en profondeur na di solo. Ndeko wana, est-ce que ça na ba preuve ya biloko oyo ye akenda ko pesa pas pasteur batumbi yango na sima babondeli pona ye soki ba prévoir nezate c'est que kobongo na neza na doute eza batu misusu apesa biloko misusu pa ba pasteur oyo ya likolo mais o pende simba penza ye abomba bato ndengwana ya pasi nzamba protéger ba tango ye pa nzambe yaka mobimba tango zolingo mi kabanzamba protéger garder yo yaka mobimba kolingate oye opesi mwa biloko mwa lukuta ya ndambu ya likolo mais ba vrai biloko bombité wana obikisa matin mais par rapport ya makambo yo lobi wana ndeko wana kufi vraiment eza sengote nga en tant que mosala nzambe ezopesa pasi na motema parce que eza lokola kombo nzambe epesami eyokisami soni parce que côté nzambe ya côté les plus forts les plus puissants. Si vous avez un peu Satan a bomi, Monique Elokwana, et copé ses sengoté. Et puis ça n'a pas passé dans mon thème. Nazo douté. Et ça n'a pas. Le comme sous, oui, batamaki. Et ça n'a pas comme sous, oui, salamakité. Oui, et côté n'a pas norme, il y a christianisme. Au moni, et ça par exemple, ngai, na bongoli motema. Mais, na piège à bateau. Na ba mitu, kaba, ça n'a pas accident, bani, nazo bomba makamwana. Tant nazo bomba, on est prise à diable, quoi, kanganga. Mais au contraire, il faut confesser nyonso. Tant on a confessé à nyonso, on a témoigné nyonso. Et ça pour nous amener réellement, na commis libre, na commis affranchi. Il faut pas changer vie à l'ouïe ya masanga. Otiki masanga. Peut-être cause apporte donc non seulement comme masanga, même kobo. Faut otika ngo. Webi ke mukonsusu tant on a bon li motema. Ba na mela suma sangate, na tika ba makambo nyonso wana. Moninga na ngamoko anniversaire na ye. Moninga na Elvis ata ko bongoli motema bongo bima otika ba biso ba master na yo anniversaire na nga yaka quand même ozala wana to mela moi na bino na koya mena omela te oyebi ke na kito vanda na mesa na ba master bango bazomela ba bière tout ça ti ba forcer nga kamela ta muke Elvis muke monite kutu na Timothée balobi mela muke me olangwa tala na ko ndimasika oyebi na mama bien te bazana raison hein. Mais la mouke moi dans le Nouveau Testament na mouka bimiseninga na poche pas à fond singa tant on attend na Timothée na bi oh et comment m'apeko na mela mais tant on a mela qui conséquence c'est la kinga na surtout ka ba memanga na kati église kao na mona ni sirene na telemina na bi na zuyote heureusement na bimisa ka maloba na bi ne na kwaiwe ba memanga ka na église nde ba meminga mbango tin église kuna nde na ke ola mukela la délivrance. Si vous imaginez, vous serez dans un millier de musique que c'est impossible comme ça en église. Dans la souka. Dans la koufa. Pour sirène déjà bimelinga lobinanga na bagani na bozoyo na zuyote. Ma porte d'entrée zaini bière. Bière dans moi anniversaire à pire master. Ah Elvis atayo moko vraiment. Oso menika moko sanita la kutu na Bible, verset à Bible. Ndenge Satan pe akenda websa Jésus comment manatina na yo. Que soko mibwaki. Banjelu ba yamba yo pour mukwa na esa nini ebuka na te. Eza verset biblique. Mais Jésus a salé la montée. Tu ne tenteras pas ton Seigneur et ton Dieu. Yangwana, Nazaï Kolobake,
bato ebele bazobaki babongoli mitema mais peut-être bakwei na pula mabe oyo nazobeza nini okwei par exemple na pasteur oyo ana nguya na délivrance te eza mutu mosusu aza na grâce ateyaka makasi mais miracle eza te nayebi a docteur moko docteur Chambu Ikalala nzambe apambola ye anayoka mateya ba docteur mais docteur wana ateya makasi mais ntango azoteya na ye so asilisi omwana abengenga abisiko tozobenga l'homme de feu pasteur Jean-Marc leka nanu obondela mpona bandeko oyo basimbami na mateya patana na oleka adoration boye badelivrance bando salem mais atsoki azoteya nanga mona aza stupéfait mais azo respecter grâce na ye ayebi ka teyaka mais délivrance atikela apôtre Jean-Marc ozomona ndeko nanga conscience pe ya biso ba pasteur yaya tozalaka na don nyonso te nyonso tozalaka nango te atanga na te ya boye nana nyonso te eza place biso penza na bundi pe simbi pe te na bite nayebi ndeko nanga biso pasteur quelque part yaka nanu sunganga na ka oyo tosalaka ngo mais lelo ba pasteur bakoma amona neti so abengi moninga ne wazana moi grâce supérieure koleka ye amona lokola neti équipe kopola ndenge nini po biso toza équipe ngambo ya Yesu Kristo au neti bandeko na so quoi par exemple na maboko ya pasteur aza orgueilleux ane na don la délivrance te mais a dynamikaka alors siko lokola osali babondeli bien te ba demo baza kati ya nzoto ya mutu po ba biloko wana magie eza musu ba melaka bako travailler pendant médaille boye ba bizo médaille o mela au meilleur au côté nali mais tant yo meilleur eza médaille te eza des moments manda côté à posséder yo siko yo salira au nom de Jésus so démon na wakota na mwabimite ya au mwana mtu so prier pona ibo papa azongi na ndako mutu pasi papa bando sanza so asali diarrhée donc par cette voie là des démons na sanini abimeli. Parce que papa Jean-Marc Bando Bazola par rapport à l'isolo ya Zobozi ou à dagi porte-parole et à mouvement que bisonyo toto ebina kina papa Jean-Marc réaction et cause ba o ya dénoncer qui ba ex-patron neto ba nani ba o ya dénoncer qui na vidéo atanga ba comme ba musicien belé na place ba o ya travailler na bon ba onde basé à la base ya liwana yo ou comment na bandi nano na base nano ya Satan ye moko parce que tant ya zo témoignage zo banini ngape na kotaki na kati ya maison wana n'est-ce pas à sala pe ba cérémonie na kati ya maison wana on voit déjà que na pacte nano na monde wana première chose siko tangu ye abimi siko na monde wana ndi place na zo telemela na to ko koma na ba ennemi physique mais to banana na ennemi spirituel les alliés esprit oyo ya utilisaki tangu azali na kati ya monde wana siko tangu ya kati alliance to pacte na monde wana est-ce que katana qui vient délivrance n'est pas qui total ne place na télémeli nan ngana boy na ngana boba patron na ye aussi longtemps que examiner nanu pacte wana parce qu'il y a côté na kati ya loge wana a côté na kati ya sanctuaire wana a côté na kati ya loko wana a solo na bespi wana et katana ki ndenge nini première chose so que katana ki bien te et ko réclamer ya kufi parce que asa tant ozo témoigner wana mais azai quand même na voiture wa sombaki a partir ba pacte wana azai tam suko futa ndako azolier sa mwasi na bana a partir pacte wana mais siko tant yozo baby sa pacte wana eza trahison na monde wana kuna siko trahison na ya sali il fallait à ce qu'on protéger ce que ça protéger malamu te côté que n'est commis confié azaki bien protégé te et ko créer les problèmes wana ndé premier aspect de konanga ville kobo sanate yozo dénoncer natiki magie natiki bo est-ce que vous assure que ata c'est quel mon côté ata eloko mon côté à Satan tikali pa na yo talande Jésus azoloba c'est l'heure du ténèbres Satan zolinga sikoyo asala ngai oya lingi ko sala mais je n'ai rien de nazane eloko mon côté ya ye kati nanga vous comprenez Jésus a dit nazane eloko mote ya Satan kati nanga mais parce que il faut asana ekoki pour te asala o tata nanga lingi esalama mais ngai na ye eloko moko na kati ezate je n'ai rien de lui à moi est-ce que ndeko wana eloko moko ya Satana etikala kati na yete soki etikala kati na ye eko réclamer wana nde premier aspect maintenant deuxième aspect de konanga alvin tangu yo ke o poati sekele songer abimi songer abimi si oh non patron nanga boy alobi boy oui est-ce que patron nini yango ya kolinga masi balterne na ye a trahir en public eza la tête en coulisses mais na média
asepela te alvi nataka nde tozanga na yo boye yo monaka na bimi na média mosusu ndando ba mabe na yo moko boye ozanga ne esalo esengo te esalo mabe okoba ah papa Jean-Marc pona nini te oyaki ata papa Mutombo poni oyaki te ata epa na nga mwana na yo oyebisanga ata keno boye na okape ko se repentir bien mais pourquoi osali yango omoni esalaka bien te epesa kanda sikoyo wa monde wana eza monde à vengeance ezala nini na prouver petit wana wana deuxième aspect sikoyo sikoyo ntango yo asali ndenge wana il fallait azala vraiment na protection ya solo po bato wana oyo aliaki na bango amele na bango bayibi ba point faible na ye nyonso. C'est comme ça que ako se retrouver na kati ya liwa peut-être soki asalaki makambo wana eke boyokana ezaki malamu te entre ye na ba patron na ye et protection pe malonga ezate ndiango elokaki makambo wana. OK. Et papa obeti lisolo ke biloko mo ya Satan eza kati na te parlo numéro baniso ko sima ba kisa mbongo osima ba kisa ba succès musique joueur osala ba kisa otonga ba immeuble ba ndako ba nini lolo comme na fin carrière au technoble en tout cas faut ba ndako no mission et pas Satan non ba véhicule ou comment bon na oka ba teveli ba lo ba biloko wana mais ngala kana même ma vie wana te parce que soki par exemple muto azwaki bakisi eza mutu moko to abengaka pena na téléphone na poto abinga za mbongo akisi pasteur na tika na sa nene même ça na bino c'est facile et lo wa liboso na nga na welela na molimo na yo mutu yo nano au confesser pas aux yeux de délivrance dès que yo confesser aux yeux de délivrance biloko wana eza ya Satan wana toko sanctifier yango parce que Bible lobby toutes les choses est sanctifiée par la prière et la parole de Dieu. C'est ça la Bible. Ngala foi nangeza ka fondé sur les Écritures. Loko la balobi toutes choses. C'est-à-dire mbongo akisi parmi toutes choses eza na kati. Hein? Ah. Toutes choses. Loko babi toutes choses. Eza na mbongo, eza na ndako, eza na voiture. Ça fait partie de toutes choses. Orobenganga Jean-Marc na ye penza bona sakina sanctifier ngalozi offrande pesi nzambe sili. Otika osala la biloko non normalement. Lien na Satan katani. Biloko na sekali pire. Mais dans le bâtiment que Zobilo Kwana, Tekangonyoso, Pesa Babola, tout ça, tu peux le faire si tu les consens. Mais à la Tengana Ebiso que non, Teka Yango, ou Teki après ce qu'on a nous récupéré la gloriole. Par exemple, tu me sois dit, Boni Cheneto, Changoana, To Tumbango. Bakangi sa ba chenette ma boke bakenda nango batumbate boko retrouver na zando. Tu vois un peu, ya on a zai ko baketang balobi ke biloko eza yanga na ya Satana, il faut renoncer na yango tika yango elingi kolobake surtout domaine ya spiritualité. Hein? Par exemple, na pese exemple, ba peso parfum moko boy ou bien huile moko boy, huile onde avant que no yemba opakoli yango ke. Yo sikoyo lobi ke non na boy biloko ya musique ya Satana wana tout mais otika na huile wana okomi ozopakola ngo sikoyo ozosala nango par exemple ba témoignage. Wande komo bona tanga komonete. Ça biloko wana mais aumelaité. Il faisait des foules. Aumelaité. Avec beaucoup parce que ma faute a succès attirance asa nini agarda ki amu. Tant na eko baiko na to eko landela makamna na eko découvrir et puis ça n'a pas si na mutema. Donc il fallait pas garder le coin. Donc quelque part on dit que boy Satan mais quelque part on utiliser esprit na donc moins que ça erreur. Papa Jean-Marc Mutombo bando bazola na biso dape sko basio baza mingi basipa na ba musicien na ba o basala ba kombo basta ba mona bango baza babima na bango balia ba mbongo na bango papa risque ni bakura to ba pecho baza nzinga ya ba leader soki ozali mwasi moko boye ozaki toko makasi osala komo za mwa ba moyen ba mbongo ndio komona ba musicien ba s'intéresser na soki bazolanda yo bazolanda po eloko na yo wana o ezobriller wana kombo na yo wana ezobriller wana eko briller na pamba poete ezobriller parce que bazomona eloko moko bo ezakati na yo tango azo epa na yo ezakaka po a utiliser yango abenda yango soki ozana na mbongo ezaba tso na mbongo mayoka na kate ayeba na kate sikto ba succès ezate mais azana mbongo na ye musicien va approcher pété au pc mbongo azika mbongo asukeli ne wana mais soko moni musicien
azokanga mama na danseuse moko azobina akangami na ye azolanda nde étoile ba leader wana bayeba mais baza ba bimana ba danseuse ba boti na bango ba sungoli na bango bana wana ba kipa bango te que ba mona étoile mo faut ba YouTube abenda kaka étoile nde histoire ici combien ba na étoile nde étoile eza mystiquement omoni d'abord comment une étoile pour emona nano étoile ya mutu eza pe mystiquement tana nano roi Hérode hein avandaka na mboka oyo Jésus Christ asi abotami mais ya yebinete mais ba mage ba magicien hein ba mage ba uti na orient bango ba moni na ndenge étoile wana ezo briller pe bazo déterminer na délai étoile wana apparaître vous comprenez mokoka yo botami hein étoile na yo ya apparaître mukolo yo botami yo Alvin étoile no ya apparaître ki ezana bateau bazana facilité à ko détecter étoile wana batabi ba mwana moko boye un certain be ya Alvin azana étoile boye ce qui est par exemple azap politicien parce que ba politicien pour na monga zalaka baye hein baye pe balinga ye so alobi boye batu bayoka ye bongoti sikoyo atali Alvin ana pouvoir ya liloba tango azoba liloba batu bazoyoka na risque wa bende étoile na kwa benda yo ngo asoma ngo na mbongo aoya kabeli mbongo tango yo zimbongo wana ye déjà si alobi maloba mwana oyo aza soka alobi liloba batu bayoki ye apesi conseil batu batosi ye tout ça aza déjà une étoile ndenge eza boye nazo pesa mbongo pona kosomba étoile na ye mbongo oyo eza étoile oyo azotekelanga tango akolia mbongo oyo tango akomela ata secret nini eza étoile nda tekelinga yo zimbongo ya bende d'étoile parce que on a commis ça ba mission mo comme malili comme izalala batu balanda on souté au kotimai pour nini ba bende d'étoile voilà étoile les l'homme spirituel voilà OK to beta li solo yo prochainement papa mon jeune fille hein ba jeune fille ba o bazo kola ba 18 19 20 21 22 azo briller hein et toi nezo briller makasi abimi mibai bazola mais comment na moment mo 25 abaki pareil souste lolo mimi bazana ba église mais to beta diso wana simanete que tout ça si jeune na biso zawana te par rapport ce que papa ya ba musicien qui est toujours la série ya wenge moko bana ko bela liboma moko bana ko kufa après 4 jours à la muki avant bim album succès fou papa. Pourquoi ba condition à bongo papa? Parce que au bêta peut témoignage ya du soleil à musicien moko qui n'a comme pépé kaleka na bilo wanande et mema et maman par kufaka qui na okene ko là ba voyage astral wana papa mais tout comment on dirait que ba musicien va changer le système à bakis qui peut comment na moment moko ba changer ou comment on a posé des questions à la fois moko aba obela liboma moko azokufa ba voyage astral wana avant album bibima ce gars là moki album succès fou ce qui abe libom bakangé na ndara après quelques jours abimis album succès moko incroyable quoi bon na ebité parce que zo ba kokufa tout ça no émission moko awa tout ko ba c'est ba mort que na ba mort réel ko voyager pour qu'il y ait l'au-delà. Et ça, beaucoup faté. Parce que nous avons beaucoup parce que nous sommes comme immobiles. Qu'on voyager, qu'on ait l'au-delà, ils allaient beaucoup faté. Et ça, excusez-moi, avec na la libo déranger ngati. À côté de la chambre, à Kangi beaucoup kabi, na la libo tout le monde a dérangé ngati. Quel que soit ta président de la République aïe, ou la musangati. Au Kansi dans la chambre on a la. Et qu'est-ce qui te prouve que réellement la nuit? Pourtant il y a côté na chambre wana atiki nzoto accueilli dans l'au-delà. Parce qu'en réalité monde wana ezali papa Alvin. Monde wana ezali même to batu bandi mangote oh tozo kufa tozo botama pamsuba zo kufa pamsuba zo botama bongo séjour de mort ango oh paradis ango eza wapi paradis ezate vignon sonde yango yo bakosa kabino ya ya. Il y a les gens qui visitent l'au-delà. Monde wana bakina kuna bazali. Il y a un deuxième monde. Pour monde premier monde monde physique, deuxième monde monde spirituel. N'est-ce pas? Alors, musicien akufa nete yaya. Akufa raté.
yo nde obika kufa raté abimande na nzoto ne ake na monde wana séjour de mort na bawei abeti ndule na ye papa na bawei babini yango na besprit babini yango ba agréer yango siko tango ekobima siko na monde na biso oyo esali exploit omoni na 1 2 3 pe à son âme na lobaka l'homme makiadi azali koloba na tala oyaki yo moko oyena mwasi te komeka na yo te omoni mwasi aolula yo zwa ebokende so oyaki yo moko zonga yo moko obie oyena mwasi oyebi bien tamso mwana quartier tout ça boyebani bien ça va mais oyaki yo moko zonga yo moko po Teresa mine azali ko babon par rapport à nous chasse kusi bakufi ça dit besprit bato bakufa en désordre bakufa na kati na bozambete milimo na bango etelenga na kazo yenga abengi bango boya botondisa awawa tout ça la plein donc omoni bosali plein ti libanda omoni ba marche au mona baleka ka hein omoni ba tout plein na nzela kusakana te ba beti masasi autant de personnes bakufi mais boluka famille nini baza éprouver bembezali botam su bomoni yango te babiloko wana bakoko na biso baluba bakatange babenga omiyambi hein bakozo banzete bakangisi yango kona papa babeti yango nsompu pa baluki bato bazobima bazokanga yinda lelo ekobeba tout ça bino bokanisi bato na loyengo wana bino pe bato normal bokoti mais oyo babimisi wana bazokenda na eza nde besprit donc baconcert oyo ke ezalaki ke bastade de martyr plein baconcert ebeta baplein mingo eza baconcert mo mpe ya normal te bato ya normal bazali na bato ya faux bato bauti bango na monde ya ténèbre c'est-à-dire bato bauti na séjour de mort baye basirene mpe bimi na mai baye toye eza nango biloko tomanda osala te bon ça va olingi osala plein en claquer olingi otonza stade ok kende na wenze somba eloko nyonso bato baliaka na koti na pratique na science somba eloko nyonso bato baliaka somba mungu loso madesu kunde eloko tu bato baliaka somba yango yaka na siko tobandi kosaka lobake mutu wana aliaka eloko te soki aliaka oyo te alingaka oyo soki aliaka fufuta aliaka kwanga nasaki na ke na bifurcation lobake makolo elekaka place oyo bato nyonso baleka awa banda nzela oyo eza koexiste ti lelo mutu nyonso aleka awa seke place esprit na ye eleka awa trace na ezali awa nazopelisa moto milingo ntango ezomata eke na mopepe arespire ayoka sango ya concert aya lobaka azangi mbongo meso aza nango aya ntango milingi ekei omonaka oyebi concert master na ozanga te master concert même si mbongo oyiba na oyiba omoni osali plein sikoyo bamosusu oyo bareveillaka bato eza baesprit bao bareveillaka bato baesprit omonaka sirene mpenza ye moko na vola na bamisusu basirene misusu na kati ya jip lelo concert bazoleka surtout baconcert ezalaka no musicien alungwe awa ake mboka boye musicien alungwe ake mboka mikili mosusu alamusa na bilima mboka wana asikoyo basali full sikoyo yo soki sikoyo oza mayele te omonika mwasi ye na luli ozwi ebukei nzoka nde aza sirene ozwi eke nzoka nde eza moyo ya kufa ayaki ka concert apakoli botutu na ya nzoto okomi maladif makambo etambola lisusu te etambola lisusu te parce que osangisi nzoto na moyi ti basi nyonso basa kolinga te mwasi yeba famille na ye napesaka conseil na biboye kolinga mwasi ya problème te mais créer nano amitié liboso il y a des hommes là brutales omonika mutu boye na Facebook obandi olinga ye tout ça mais oyebi ke même basirene baza mpe na bafacebook omoni mwasi soki osepeli na ye bonjour tantine boni kombo nani nga boyeboye navanda place bobongo yo oke mpe nano omoni mpe famille na ye yango mpo visiter ata 2-3 fois parceque obandi oapprofondir masolo moke yoka Britannie aleli yo fur bacoup de foudre osambwa mpo olingano elima obimi na ye abendi yo mpe okufi na yo oui mpo so olingi sirene ayebi soki abi me bolingo na biso esuka boye te il faut tocontinue yango parce que mpo bocontinue yango bien il faut vivre na monde oyo ya moto akuna na se ya mai parce que yo vivre na monde ndenge nde bato mosusu omona kaka abimaki kaka boye tomoni ete banda wana ti lelo esali 3 mois seke kozala akufaki na ye kaka toyebaka te akenda wapi mais oui
akende kokuta na makambo na ye ezaka papa banlèvement ya politique te eza bato mosusu balimo mpenza na mboka boye buko yozoka ntaka oyo eza makambo ya politique boye na mosusu mpe eza politique te. Je donne l'exemple ya un politicien moko monene alimwaka mpenza na mondo ya biso oyo azaka moto ya impere alimwaka na mondo biso tozali ake kovivre na sirene aimposaki ye alobi yo lokola ozingi koyoka te mambo ya basi mosusu andeola mwasi no alibala nabaki nokolinga basi misusu te sikoyo komolinga bilingalinga ozoya kovivre na ngai ya pendant 3 ans soko vivre na ngai après nde nazongisi monde na yo bato andoba alimwe mobutu alimwisi ye tusa nzoka mobutu abato te après ayekobi oyoka solo wana te moto aimpere monene ayebani parce que net que mibali oyo bazalaka akutana mwasi na boîte na fete lelo ka babimi lelo bakutani lelo lobi babimi pressé wana yo eza mabe makasi et puis to ba pe susu par rapport à santé pe par rapport à santé ozwika mwasi olingi bamo bobimi ata bokotia ba préservatif na bino, excusez-moi l'expression, mais eza malamu kaka te. Et ça m'a dit pour éviter ce qui a na nyama. Éviter. Il faut que nous nous y bamutu. Mobile ceux qui sont sérieux, azoninga moi c'est na sérieux, azala peu pressé te we banzoto na. Il faut avoir moins maîtrise. Papa Jean-Marc Mutombo obetisko lisolo o nyoro beta o ya garçon mo basinga ki sacrifice ayake pa na ezali lisolo nini. Bosanyongo o basinga ki sacrifice ki ya basinga sacrifice donc ezaki ba yebise ke pesa sacrifice te ezaki boy ya zali na posa akoma na mbongo kwa na mbongo ebele. Alors par curiosité ba mettre en contact na mutumba baza maître autant akutani na maître wana maître wana ebisa bon ça va pesa mbongo autant osomba ba parfum boyo osomba biloko ba bemba biloko na après ebisi en dehors ya biloko il faut subir cérémonie. La cérémonie on a pas subir ango il faut pesa ngai même misatu parce que même misatu wana eza déjà batu misatu ba responsable parce que yesiko tango a vu déjà mbongo a pesi déjà mais tikali siko nde a passé na ba cérémonie ayeko tomber siko na nini na ba émission na biso tomber na ba émission na biso tango tomber na ba émission nde abanuta la ba numéro abengi tango abengi nde na fungole na bino non ko continuer nzela wana te ko continuer te parce que même misatu ba sengio eza même te eza batu so ba sengio ntaba eza batu so ba sengio maki eza progéniture tant on expliquer wana seke moyena continuer son nzela na eza te de ce que to continue na processus et ba prière tout ça pour eloko wana dans état déjà ça peut être bon pas passer mais cérémonie n'est non salamité mais moni bandoki banganga ba marabu ba mitema mabe du fait déjà que so pesaki ya ko bomelo batu mais ce que lokola yo boy no po continuer cérémonie mbongo pe oluki ozwango te mais l'essentiel ya ça sangi a récupérer déjà batu ce qu'on ressent une étape net que étape à comme non mais ce que problème c'est que il faut ça la rachat de vie rachat de vie c'est-à-dire par rapport à famille parce que basenga ki pe liste ya ba membre ya famille na nyos ce qu'il faut passer sa liste à ba membre ya famille wana et pas mosali na nzambe wa za chevronné ayebi nini il faut ça là netinga na badai déjà lokali boso ko sengela déjà famille wana protection sengela déjà famille wana protection tinda ba ange ba batela bango de manière que ba bomata moko ti première chose. Deuxième chose yemutu tokenda ko contacter ba nini wana azala pe protéger. Maintenant troisième étape est sikoyo en dehors de la protection, rachat de vie, c'est-à-dire mbongo ya pesa ki non na teki, na teki mutu. Il faut zongi sangwe pa nzambe. Eza lokolo teka ki loko. Pour récupérer, il faut ça. Il faut zongi sa mbongo. Ya loko teka ki wana. C'est ça ningwana. Na somi mutuka. Na somi mutuka nzoka eza mutuka batu. Siko pona récupérer il faut ni zimbongo azongi selinga mutuka pesa nini ezongi. Comprendre? Alors c'est la même chose aussi dans le monde wana. Tant yo pesi mbongo basomba même ba pesa. C'est le côté teki déjà. Siko il faut siko ozongi ça. Pona ko boto la siko batu wana na maboko ya muto batekela ki wana. Il faut à la fort.
Vraiment. Merci beaucoup Papa Jean-Marc Mutombo Nabando Bazola Nabiso ezali Papa Jean-Marc Mutombo le pasteur azalaka magicien to bien ex-magicien bien aimé bino ba oyo ke ba question musu to poser était beaucoup comme la biso ngo ba mituna botuni biso prochainement to bien Israël susu sur demande na bino arozon sur na plateau to retourner mituna o ki bino bo poser biso numéro na biso ya WhatsApp yango wana eza na se ya yende ezali kolo beaucoup comme la biso et kozala bien makasi Papa Jean-Marc Mutombo comme na suka dikambu toujours ya église o ezo déranger yo makasi modèle église ezali place aux alaki au déplacaki église ezate bozo prier ka bongo à ciel ouvert mbula et bien et banda kalamingité olobaki koza na message bandi obasalisa yo na motolo na mwa libaya donc olobini bazolanda bandeko na ngai na ebité soki nakende pas ba païen soki bakoki kopesa nga lisungi je ne crois pas kaka bino bana nzambe po nzambe asali ngolu boza na mwa mosala po nzambe asali ngolu osimbaka mwa bichebechebe nzambe na bino apambola bino apesa bino bosala mpo na nga te bozosala mpo na nga te bosalela tata nzambe bamisu bazoluka mikanda na poto bazwa te yo zwa mikanda bamisu baluka misala na poto bazwa misala te me yo zwa musala ata oyo salaka ba journalier wana ba temporaire wana bamisu bazoluka ngo bazozwa ngo te me yo zozwa ngo eza nzambe nda pesaki yo nzambe ya ba opportunité apesa ba opportunité wana ote tango nga nazolela boyi pona musala ya tata yo po yoka mawa na motema o soutenir na oka pasi na motema bato ebele baka ah mutu lokola Papa Jean-Marc est-ce que ye akolela pe makambo ya boyi nebela bato balandaka ye nebela bato penza bayokaka ye oui c'est vrai na beta lycée ya mwasi oyo mobali oyo azana basi mine misato mwasi ali boso azo bake mobali nanga ata natikeli biloko olia te mwasi ami bala olambela ye ya mi bala zobo awole pa mwasi ali boso ya liboso bia olia pa mwasi misato finalement mobali alali nzala bo comprendre lycée nanga soki yo pesinga te ozoba kende ko kingandi ya pesa bon so inde kwa nazo kantake yondo ko pesa o mona te ke musala tate kende liboso te mutali nzambe moko te na kati ya monde entier atika osala musala sans kaza na ba partenaire o ba soutenir ka ye bino bande ko nanga kati na Yesu nde nazo senga bino bochanga loboko disungi na bino esala ke totonga église wana bomoni image eta ezali tango bokosunga bokomona pe eta ekokoma bokozwa pe bililingi pe tokosala kilte ya dédicace mpona koremercie bino nzambe alola apambola bino tosambeli mpona bandeko oyo nyonso balandi biso mpe baza na mposa kosunga nazosambela déjà d'avance tokangi miso yawe nzambe alola le Dieu pourvoyeur nazobondela mpona ntina bandeko na nga oyo touti kolanda na bango malendisi na biso batoli mpona koyeba mokili mpe koyeba komibimisa na kati ya mitambo ya satana nazobonza bango na sa maboko na yo yawe bondisa mitema bao bazalaki déjà persécuté bao bazalaki na kati ya trouble bao mosusu kondima esi ekitaki bakomi koluka meme bakende kosimba biloko ya mabe ya kisi mpona koluka mbongo nzambe ozongisi ebele na nzela na témoignage oyo na nzela na yo po te balungwa na nzela ya satana yawe mbela toza kosenga epai na yo nkolo transforme bana na yo pe surtout protection na yo eza likolo na bango baza victime ya batake pe contre-attaque ennemi me nazobondela yo tata ete manduki tolotolo mbanzi nyonso ya ténèbre esimba bango te au nom de Jésus soki bamimoni baza kati na protection eke mabe ezoyela bango te lokumu nkembo masanzoli ekozonga na mboka na yo bao nyonso bazwi mokano ya kosoutenir mosala na yo nzambo aza juste oyo abosanaka te bolamu bato basalaka mpo na ye opambola bango na kombo ya Yesu tobondeli bongo amen. Merci beaucoup Papa Jean-Marc Mutombo. Votre numéro de contact bao bazana pour ça contribuer ko sunga 84 dans le préfixe na biso 243 84 214 64 13 na zongeli plus 84 214 64 13 yango wana na se yango wana combien on likolo hein Papa Jean-Marc Mutombo le numéro na ko en contact na merci papa d'être venu.
Merci na bando nyonso to balanda biso Jonathan Mukwa ya mwana mukeme maye lebele. Merci na bino nyonso to bonzambe na bonzambe lola ezofuta simana to ya roba kenzama lola nzama boye to kwa Yesu soit baki.